Atano nozu mosalate, yo sanjola ye. Atano nozu diplôme te, yo netola ye. Atano no moni milembo te, kasi yo sanjola ye. Wene moko kisida bilaka. Yene moko kisida bilaka. Atanda masolo. Nzame malamu, nzame monene. Le Dieu fidèle. Nabenga kaye moninga malamu. Nabenga kaye moninga nanga malamu. Mon ami fidèle. Mon ami fidèle, c'est Jésus-Christ. Moninga nanga motema. Yango tikala tombola ye. Yango tika to sanjola ye. To sanjola nzambo na midi oyo. To tombola la kata lendi sacrifice alelo. To netola ye. To tombola likolo na nyonso. Nzamba za likolo na nyonso atombwa. Atombwa na midi oyo. Atombwa na midi oyo. To tombola nzambe na midi oyo likolo na nyonso. Nzamba atombwa likolo na ndo. Atombwa likolo na magicien. Atombwa likolo ya sérénité. Atombwa likolo ya chômage. Nzamba atombwa likolo ya pauvreté. Nzamba atombwa na midi oyo. Likolo ya blocage pe chèque. Tombola nzambe na midi oyo. Likolo ya maladie oyo eza kotungisa yo. Tombola kombo ya Jésus-Christ. Likolo ya chèque oyo eza kotungisa yo. Tombola kombo ya Jésus-Christ. Likolo ya kozanga koboto eza kotungisa yo. Tombola kombo ya Jésus-Christ. Likolo ya célibat oyo eza kotungisa yo. Yo tombola kombo ya Jésus-Christ. Tombola kombo ya Jésus-Christ. Nicolo, il y a échec, mais humiliation. Yo tombola kombo ya Jésus-Christ. Tombo ya Jésus-Christ, les a Nicolo ya nyonso. Na midi oyo kombo ya Jésus-Christ, les a Nicolo ya nyonso. Na midi oyo kombo ya Jésus-Christ, les tombo ya Nicolo ya nyonso. Oh, nzambe malamu, mon ami fidèle, le rejetant de David. Nzambe alongola kasoni. Nzambe akausaka pindo na miso zayo. Le consolateur. Nzambe alola. Nzambe alongola kasoni. Nzambe alongola kasoni. Namona batebele bakwaka bango. Babengi bango tina te. Mais Nzambe opesa bango tina. Namona batebele bakakotelema na vie. Mais lelo Nzambe okomisa bango bato. Namona mibi minene bakoma basali na yo. Namona banduma minene bakoma baservante na yo. Namona bakriminele ebele bakoma na mitema bakoma basali na yo. Oshanjaka vi ya bato. Yo nde oshanjaka vi ya bato. Orestauraka ba vi ya bato. Mon ami fidèle Jésus. Il y a un changement. Ne kosoko kutana nzambe changement on est de côté la vie d'ayo. Pour la mona moto ta kutana nzambe atika lolenga zali. Il y a un miracle qui se passe. Si tu rencontres Jésus, il y aura un miracle qui va se passer dans ta vie. Parce qu'il est le Dieu fidèle. Adanda ko bumbamela. Adanda ko luka. Adanda ko samula. Adanda ko netola. Nzambe ba luka kaye, atika to luka Jésus Christ na midi oyo. Tika to luka Jésus Christ na midi oyo. Jésus Christ a la parole soleil na biso. Jésus Christ a la bomba na biso. Jésus Christ a la pluie na biso. Jésus Christ a la pluie na biso. Jésus Christ a la kimero na biso. Jésus Christ a la molobeli na biso. Jésus Christ a la makasi na biso. Jésus Christ a la voka na biso. Jésus Christ a la monganga na biso. Jésus Christ a la molobeli na biso. Jésus Christ a la motomboli na biso. Jésus Christ a la pluie na biso. Jésus Christ a la force na biso. Tokole mate ko kumisai. Tokole mate ko sanjolai. Tokole mate ko kumamela nzambe. Tokole mate ko sadra nzambe. Sanjolai. Tombolai. Netolai.
Le Dieu fidèle. Le Dieu fidèle. Le Dieu fidèle. Sois loué éternel Dieu. Oh, tout le monde m'a dit, tout le monde m'a dit sacrifice à l'élo. Tout le monde m'a dit sacrifice à l'élo. Oh, Zandamo Kotika Zambé, mon ami fidèle. Mon ingana malamu. Mon ingana motema. C'est en toi que j'ai mis ma confiance. C'est en toi que j'ai mis ma confiance, c'est Jésus. Mon abri, c'est toi, Jésus. Mon bouclier, c'est toi, Jésus. Mon appui, c'est toi, Jésus. Osana Mokoti Karazambe. Vina ngeta ko lepanga na yonza malola. So ki vina ngeta ko lepanga pour ba pangana nga peut-être la kufaka. So ki vina biso ko lepanga na ba famille autouta, mais peut-être kufaka. So ki vina biso ko lepanga na ba mi ba connaissance, ba relation, mais peut-être kufaka. Mais vina biso dépend de la relation, de la connaissance pété, de la famille pété. Mais vina biso doit dépendre et pas éternel Dieu puissant. Vina biso doit dépendre et pas un zambé. Nous avons dans pour ça la mission grâce que nous lui avons vivre. Il y a un abonné matin pour adorer, un abonné matin pour s'enjoler. La présence de la maison de la maison ya kotika tokumba mela ina midi koyo azazambe ozazambe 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 nana kokani nayo nana kokani nayo nana kokani nayo nana kokani nayo Jésus nana kokani nayo tombola mongongo matali susu kotali susu na mozindo kotali susu na mozindo kwete nzambe baluka pae kotali susu na mozindo kwete nzambe baluka pae kotali susu na mozindo Jésus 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 Oh Jésus. Jésus. Bela mawana nzambe na vie na yo. Bela mawana nzambe na vie na yo. Nzambe kitisa mawana ye na vie na yo. Nzambe kitisa mawana ye na libota na yo. Nzambe kitisa mawana ye na ba projet na yo, na mosala na yo, na ba activité na yo. Na ba kitisa mawana ye na maladi weza kotungisa yo. Oh Jésus. Mawana nzambe za na maladi weza kotungisa yo. Mawana nzambe za na pauvreté weza kotungisa yo. Mawana nzambe za na échec weza kotungisa yo. Mawana nzambe za na vie na yo. Senga mawana nzambe ndeko. Lela mawana nzambe bisiko zwami. Lela mawana nzambe. Mawana nzambe za na yo. Oh, le Dieu de miséricorde. Miséricorde Dieu, nous voici dans ta présence éternelle. Dieu, le Dieu de miséricorde. Ta miséricorde. To sengi mawana yo nzambe. Mawana na bina biso. Yo kela biso mao. Nzambe tala biso na biso mawa. Tokoki mawapi. Tokoki mawapi. Soki yo kela biso mawate. Tokoki mawapi. Yo kela biso mawa. Limbisa. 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 Rebosa. Limbisa. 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 Oh, kotala mabunga la biso te papa yo kela biso kaka mawa. Aie pitié de nous, éternel Dieu. Aie pitié de nous, éternel Dieu. Mawana umela mabota. Mawana umela mabota. Mawana umela ma famille. Mawana umela ma famille. Yo kama wa éternel Dieu.
Soko kimawa te papa toko kimawa. Toko kende wapi. Limbisa. Pitié de nous. Nasemi mawana yo la mabota. Kitisa mawana la mabota. Ta miséricorde. Ta miséricorde éternel Dieu. Mawana yo tota moseni. Toi c'est maman na vie na biso. Toi c'est maman na yo. Limbisa mabunga na biso. Limbisa mabunga na biso. Limbisa mabe na biso. Oh Nzamalola, aie pitié de nous. Aie pitié de nous, éternel Dieu. Ta miséricorde. Maana qui t'a la famille. Maana qui t'a la misara la biso. Maana qui t'a la relation la biso. Maana qui t'a la projet la biso. Maana qui t'a la santé la biso Nzamalola. Oh miséricordieux. Miséricordieux. Mawanayo. Mawanayo. Oh Mawanayo. Mawanayo. Oh Mawanayo. Pizza Mawanayo na vida biso. Yorobina biso. Si nous confessons nos péchés, tu es juste et fidèle pour nous pardonner. Ah, tu es juste et fidèle pour nous pardonner. Tu es juste et fidèle pour nous pardonner. Éternel Dieu, toi tu es juste et fidèle pour nous pardonner. Oh éternel Dieu, tu es juste et fidèle pour nous pardonner, pour nous pardonner, pour nous pardonner. Yokamawa. Nekobela mawana nzambe. Nzamba okela mawa. Senga mawana nzambe na fina yonde konanga. Senga mawana nzambe. Mawana nzambe bomba yo. Mawana nzambe zalana yo. Senga mawana nzambe na libota la yo. Nzamba yokela yo mawa. Atela libota la miso mawa. Nzamba kita mawana na libota la yo. Senga mawana nzambe na bomo ya bana na yo, na bomo ya bana na yo. Mawana nzambe bomba bana na yo. Mawana nzambe bomba mwasi na yo. Mawana nzambe bomba mobali na yo. Senga mawana nzambe bomba même mosala na yo. Mawana nzambe bomba mosala na yo. Mosala oyo tamona pasi. Mawana nzambe bomba yango. Oh, miséricorde éternel Dieu. Miséricorde éternel Dieu. Miséricorde éternel Dieu. Miséricorde éternel Dieu. Mawanayo. Mawanayo tozosenga. Mawanayo tozoluka. Tosengi mawanayo na midi oyo. Na bavi na biso. Nekobelela mawana nzambe. Kozala disrete. Mawana nzambe bomba yo. Senga mawana nzambe umela na vie na yo. Miséricorde éternel Dieu. Le Dieu de miséricorde. Aie pitié de nous. Mawana yo tutakusenga. Mawana nzambe tutakusenga. Oh Jésus. Miséricordieux. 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 Miséricordieux, miséricordieux. Eh baba, eh baba, eh baba. Oh, mawanayo. Mawanayo, mawanayo, mawanayo. Shit. Mawanayo, mawanayo, eumela. Eumela, mawanayo, eumela. Eumela, eumela, mawanayo. Oh, mawanayo. Belela makira na Yesu. Belela makira na Yesu. Ils ont vécu à cause du sang de l'agneau. Ils ont vécu à cause du sang de l'agneau. Balonga kina nzela ya makila na Yesu. Balonga kina nzela ya makila na Yesu. Kama yebisi Moïse. Moïse yebisa bana Israël. Apakola makila na baporte na bango ya ndako.
Autant ange de la mort à Koya. À mon abamoté, à sauter, à épargner, Yamona nini yo bomba bana na makira na Yesu. Na nini na midi o bomba libota na makira na Yesu. Uete tangu Mungu na sata na koya. Amuna bamote. Amuna nde makira na Yesu. Bomba mosana na makira na Yesu. Banda kodela makira na Yesu. Bele na makira banda kodone. Baba. Baba. Makira na yo le sang de l'agneau. Makira na yo le sang de l'agneau. Le sang qui purifie. To bomba mana makira na yo nzambalona. Bomba bana na ona makira na yo. Bomba mabota na makira na yo. Bomba ma famille na makira na yo. Bomba misala na makira na yo. Ah misala na biso bomba na makira na yo. Ma famille na biso bomba na makira na yo. Le sang de l'agneau. Le sang qui purifie. Le sang de l'agneau. Le sang qui purifie. Makina Osopara qui la Golgotha. Et bomba libota. Et bomba bana. Bomba libana na makina na Yesu. Bele la makina na Yesu. Neko bele la makina na Yesu. Matalisu. Monte à bord. Invoque le sang de Jésus. Makina na Yesu pète la vie na yo. To pète la makina na Yesu. To dans la pire liboso na Nzambe. To dans la pète liboso na Nzambe. To pète par le sang de l'agneau. Le sang qui purifie. Dans ma pète la makina na ye. Dans ma pète la libota na yo la makina na ye. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Makira la moana pate. Répète la vie na biso. Tobele makira na Yesu. Tobele makira na Yesu. Tobele makira na Yesu. Ne tobele la makira na Yesu. Bele la makira na Yesu. Bele la. Baba. Ribo saka. Le sang de l'agneau, le sang de l'agneau. Makila e bomba. Makile sokola banzela na soto kotambola. Makila na Yesu biso peto la banzela na biso. Makila na Yesu biso peto la. Bisika na soto kofanda. Ono soto kolia e peto la makila na Yesu. Bele la makila na Yesu. E bomba yo. E bomba libota na yo. Makila na Yesu bomba mosala na yo. Makila na Yesu de bomba. Ma projet de l'activité na biso. Makila na Yesu de bomba. La relation na biso. Oh Damarola. Le sang de l'agneau. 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 Et baba. Et baba. Et baba. Et baba. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Bien-aimé dans le Seigneur, Molimo Santunde, Adamo Suni Malam. Molimo Santunde, Adamo Ninga Malam. Na sepe la kada Molimo Sant. Na linga ka Molimo Sant. Koyende a orienta kabiso. Yenga tale sa kabiso lo lengani to koko tambola na sena moyo. Molimo Santunde apeta ma directrice va bien. Molimo Santunde atali sa kanzela. Le Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu. Belela Molimo Santunde. Invoque le Saint-Esprit. Invoque le Saint-Esprit. Que Dieu te comble avec son Esprit Saint. Que Dieu te comble avec son Esprit Saint. L'Esprit de feu. L'Esprit de feu.
l'esprit divin, l'esprit de sagesse, l'esprit d'intelligence. Oh oui, cher Saint-Esprit, nous avons besoin de toi. Descends sur nous. Descends sur nous l'Esprit de Dieu. Descends sur nous l'Esprit de Dieu. Nous avons besoin de toi, cher Saint-Esprit. Nous allons poser dans Molimo Santo. Molimo Santo, nous allons poser dans yo. Oh, Molimo Santo. Molimo Nzambe, nous allons poser dans yo. Eh, baba, baba, baba. Eh, baba, baba, baba. Ribo Sakaba. Rebo Saka. Rebo Saka, baba, baba, baba. Ozanzambe. Toberi Molimo Santo. Invoque l'Esprit de Dieu. Belle la Molimo Nzambe. Pendant qu'on invoque Molimo Nzambe. Monte encore. Monte encore, monte encore. Invoque l'Esprit de Dieu dans ta vie. Que Dieu te comble avec son Esprit Saint. Molimo Santo akambayo. Bisiko baneko koma te okoma yango na nguya Molimo Santo. Makambo baneko sa ezo simba te simba na nguya Molimo Santo. Molimo Santo atambusa yo. Akambayo. Molimo Santo apesa ba directif. Molimo Santo orienté yo. Molimo Santo alobela yo. Oh, lobela nga Molimo Santo. Lobela nga Molimo Santo. Lobela nga Molimo Santo. Zala nga Molimo Santo. Zala nga Molimo Santo. Oh, Molimo Santo, zala nga. Kotika mate Molimo Santo. Ne m'abandonne pas l'Esprit de Dieu. Ne m'abandonne pas, cher Saint-Esprit. Cher Saint-Esprit, ne m'abandonne pas. Cher Saint-Esprit, sois avec moi. Je vais de toi, cher Saint-Esprit. Dans ma vie, je vais de toi, cher Saint-Esprit. Oh, l'Esprit de Dieu vivant. Nazana posa na yo Molimo Santo. Nazana posa na yo Molimo Santo. Lobela nga Molimo Santo. Zana nga Molimo Santo. L'Esprit de Dieu vivant. L'Esprit de Dieu vivant. Cher Saint-Esprit. Na metondi sanga na Molimo na yo. Talingi na tambula Molimo na yo. Na fanda na Molimo na yo. Ah, Molimo na Zananga. L'Esprit de sagesse. L'Esprit d'intelligence. L'Esprit d'action. L'Esprit divine. L'Esprit de feu. L'Esprit de feu. Molimo Santo. Nazala posa le Molimo Santo. Ozala mosika na mate Molimo Santo. Zala pembeni na Molimo Santo. Zala kati na Molimo Santo. Zala enumba na Molimo Santo. Oh, Zabalona nazala posa Molimo Santo. Asuma ngai. Yako suma Molimo Santo. Yako suma Molimo Santo. Eh baba baba. Eh baba baba baba. Eh baba baba baba. L'Esprit de Dieu. Eh baba baba baba. L'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu. Bele la Molimo Santo, Molimo Santo. Akita kati na lazara kata ya oyanteo. Eh baba baba. Eh baba baba. L'Esprit de Dieu vivant. Nazara pota na Molimo Santo. Quittez la biso le polo kita ki mo la pate ko. Quittez la biso Molimo Santo le polo kita ki mo la pate ko. Eh baba baba. Yebosa. Ribosa. Rebosa. Rababo baba baba baba. Rababo baba baba baba. Ozanzambe. L'Esprit de Dieu. L'Esprit de Dieu. L'Esprit de Dieu. Tout à la poste à Molimo Santo. Matalisu. Belelai. Posa la disquette dans la concentrée. Belela Molimo Santo. Dans la concentrée. Dans la concentrée, évoque l'Esprit de Dieu. Dans ma tombe du sol, Molimo Naï. Dans ma tombe du sol, Molimo Naï. Nzambe ndaka mobundi molongi. Nzambe ndapesa ka victoire. Nzambe ndabatela.
Nzambe na kundelaka biso na bitumba nyonso ya molimo. Nzambe na epanaka biso kati na mabe mpe na badanger oyo nyonso elingi okomela biso. Yango nalingi bisika ozwami otelema obanda kobeta maboko. Nalingi tozwa pouvoir mpe autorité totelemela misala nyonso mabe ya Satana. Banda kotelema misala nyonso mabe ya Satana. Nalingi otelema maloba nyonso mabe baloba mpo na yo. Banda kotelema maloba nyonso mabe baloba mpo na yo. Maloba nyonso ya condamnation baloba mpo na yo banda kotelemela mo. Nayebi te nini baloba mpo na yo. Peut-être baloba yo kobala te. Peut-être baloba yo kobala me okokosimba bana te. Peut-être baloba yo okokosala te. Baloba na libota na bino okokosoma mituka te, okokosoma mpo na pangu te. Otaka balocataire. Baloba peut-être yo okokomata promotion te. Baloba peut-être yo okokosimba $100 te, $200 te. Limite à bon, on est à 1000 francs, 10 000 francs. Il y a un niveau qui mais la malobana. On a côté la complète, bon Dieu, lui, on a mettre un bon Dieu là au nom de Jésus. Le baba. La télé, mais malobana, sa condamnation. La vie nanga. Malobana, sa condamnation, c'est à dire de fait la vie nanga. Malobana sa condamnation c'est sans effet. Au nom puissant de Jésus-Christ. Malobana sa va bien pour la vie dans les sans effet. La télé maintenant au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Malobana sa va pour la pour la bananga. Pour la moissinanga. Pour la libotalanga. Les années sans effet au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Manda ko mettre ma bouche. Télémena yango. Télémena malobana sa va bien ko mettre ma bouche. Manda ko téléma mettre ma bouche. Téléma mettre ma bouche. Manda ko téléma ma déclaration non sa va bien pour na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Na télémena malobana sa va bien la libotalanga. Na télémena malobana sa satanique la libotalanga. Na télémena malobana sa méchanceté et division la libotalanga. Na télémena malobana sa haine, père chômage la libotalanga pe la vie nanga. Na télémena malobana sa sérénité, père célibat la vie nanga pe la libotalanga. Na télémena malobana sa échec, la blocage la vie nanga pe la vie ya bandekona manyoso. Au nom puissant de Jésus-Christ. Na télémena au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bana ko télémena siko kutimi nyonso. Kutimi nyonso la famille na ko télémena yango. Banyelo sa kutimi bana ko kata yango. To kata banyelo sa kutimi na ba famille na biso, na bana na biso, na vie na biso, na misala na biso, na ndako na biso, na relation na biso. Bana ko kata banyelo sa kutimi. Bana ko kata au nom de Jésus, bana ko kata au nom de Jésus. Baba, Zabalola. Na télé banyelo sa kutimi au nom puissant de Jésus. Banyelo sa kutimi est annulé sans de feu. Banyelo sa condamnation est annulé sans de feu. Banyelo sa kutimi est annulé sans de feu. Na télé banyelo sa kutimi na vie nanga. Na via mwasi nanga. Na via bananga. Na télé banyelo sa kutimi na famille nanga na libota nanga. Na ma relation nanga. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Baba. Na télé banyelo sa kutimi na vie nanga. Baba. Au nom de Jésus. Télé banyelo sa kutimi na vie nanga na libota na yo. Na famille na yo. Télé banyelo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Les années sans de feu. Au nom de Jésus. Quand on met ma boque, on va dire pour qui met à couper. Quand on met ma boque, on va condamnation, c'est à couper. Quand on met ma boque, on va échec, c'est à couper. Quand on met ma boque, on va blocage, c'est à couper. La pécérité, c'est à couper. Quand on met ma boque, on va maladie, c'est à couper. Au nom puissant de Jésus-Christ. La télé, il va dire pour qui au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nous avons dit que la prophète a dit que la vie n'a eu. Nous avons déclaré que la vie n'a eu. Nous avons déclaré que la famille n'a eu. Nous avons déclaré que la vie pour la banane n'a eu. Nous avons déclaré que la vie pour la mobile n'a eu. Nous avons déclaré que la vie pour la moissi n'a eu. La prophète a dit que la vie n'a eu.
Logo maloba kitoko. Banda ko bete maboko na ko dekala maloba kitoko kwa vina yo. Loba ngala ko za musala na kombo na Yesu. Tanga kombo na yo. So ki kombo na Eric loba na Eric na ko za musala. Tanga kombo na yo. Ngeri kina ko za musala kombo na Yesu. Ngeri kina ko bala na kombo na Yesu. Ngeri kina ko bote na kombo na Yesu. Ngeri kina ko pamu na kombo na Yesu. Banda ko loba kombo na yo cha kombo na yo. Banda ko dekala maloba kitoko na kombo na yo. Na kombo bandeko na yo. Na kombo ya bana na yo. Baba. Na kopamo na kombo na Yesu. Na kopamo na kombo na Yesu. Na kokele ngoso na kombo na Yesu. Na kosala na kombo na Yesu. Na kozwa mosala bien na kombo na Yesu. Na koyokisa masoni te. Na koyokisa masoni te na kombo na Yesu. Vina ngape kosuka boyete au nom puissant de Jésus-Christ. Vina ngape kosuka boyete. Vina ngape zalaka kolela te. Vina ngape zalaka bisenga te. Oh, nalingi pela mona. Na telemi lokola bakuke na pozela Nzambe na telemi lokola bakuke na pozela. Vina ngape suka boyete. Na pozela bilakala yo kokisa. Na pozela ngekokisa. Bila ke kokisa. Nataka kupetize makoma kitoko kwa bila. Mala kokeli boso. Na kusoma mituka. Na kobala. Na kobonga. Na kosala. Baba. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Siko banda ko ebisa Nzambe. Merci. Nalingi to adorer Nzambe. Nalingi adorer Nzambe. Ebisa Nzambe merci. Iba Nzambe ozali kolola nyonso. Nalingi na ebisa merci. Na grâce pe molu. Osaleli ngai. Nada sauver. Le Nzambe merci. Pour le kokisi bila kalanga. Je me sens Nzambe merci. Nenga mundeli yo apesi yo victoire. Je me sens Nzambe merci. Nenga sale au grâce pe molu. Ya cause a toujours à vie. La ningo et Nzambe merci. La ko Nzambe merci. Oh Nzambe merci de l'ongisi. Merci de mon petit la victoire dans ma loi. Merci pour le petit la victoire, éternel Dieu. Merci pour que je batte la main dans moi, dans la bande. Merci pour que je mette nyonso on a sécurité que si va pour qui sani. Merci pour que je mette pour qui si va pour ça pour tema nanga. Merci pour que je mette le ngori soni nanga. Oza Nzambe, merci pour ton amour, merci pour ta fidélité. Merci pour Koksibila Kalanga. Merci pour que la parole a tapé au Kokise Amo. Oh éternel Dieu. Merci le Dieu fidèle. Merci Elohim. Au nom puissant de Jésus-Christ, bête l'Anzame Maboko Psychosami. Bête l'Anzame Maboko Makasi. Zamba Zamalama Zabolingo. Éternel Dieu puissant. Papa Natiki, Clôture, ya prière ya midi on a beaucoup là. Zalanzambe na vie na biso. Zalanzambe na famille na biso. Zalanzambe na mabota na biso. Zalanzambe na bisa na biso. Zalanzambe na église juive. Zalanzambe na kati ya les sacrifices oyo. Si quelqu'un touche mi thème ya ba nyonso o ba za koluka pe ba za na posa na yo. Si quelqu'un restaurer la vie à bateau. Papa na tiki programme oyo na maboko na yo, pe na tiki reste un programme ya pourquoi, ya clôture ya lundi sacrifice na 17h na maboko na yo. Na tiki papa na biso dédonner ka tuku na maboko na yo. Pambola papa na biso dédonner ka tuku. Pambola ye batela e pesa makasi. Azala toujours en forme, pour aller sur côté à biso, pour enseigner biso dans les paroles na yo Nzambe. Batela papa na biso dédonner ka tuku na libota na mobimba.
pe église juif mobimba ezala na se ya nguya loboko na yo puissance na yo ezala tomona miracle pe loboko na yo par le nom puissant de Jésus Christ tokute na 17h nzambe apambola bino nzambe apambola bino shalom shalom tomona lisusu pour la clôture ya jeune prière na 17h